Basima minduki ya FRPI na ya FPIC, basengi mbula matari ya RDC e bandamala mupenza manaka ma démobilisation, désarmement, réintégration communautaire, stabilisation, pe etala bo senga na bangompo na bo zongi ya kimia ya solo. Bazalaki na masolo na bakonzi mpe bayi ya kabila ya Bira, Ngiti mpe Bunya na Ituri. Bilenge koleka nkoto yoko bazali na kokoso bazali kopesa mamatea ya ofele mpona koyeba kosala mwango ya kokela misala wuto lobby na lisungi ya PDCE projet epesameli misolo na mbula matari ya Congo pe na Banque mondiale bakopesa mampe lisungi ya makoki mpona kokela misala. Mbula matari ya Ethiopie esakoli lelo ete kosala nyonso mpona kobundisa batomboki na etuka ya Tigre oyo ekambami na basimba mindoki. Président ya Ecole France Emmanuel Macron a sengi bilenge bia Afrika mobimba ko boya kondima maloba mpe makanisi ya bikolo bisusu bia poto bia bezali ko monisa to kondimisa ete Ecole France ezali monguna ya bikolo bia Afrika alobi yango na Algérie epai wapi azali na mobembo.